Paris, bana Londres, bana Afrique, bana partout. Bolanda, CL News TV. Si t'as ma copine Christelle, si t'as mon néné quoi. Salut très chers internautes, Nebi Keboza et Belé de partout le monde pour Hollande Busso. Merci. La confiance fait attention, vous continuez toujours copier sa Busso vraiment pour s'abonner massivement vraiment Nebi Ke vous CL News TV mon PPS parce que tous les jours hein tu informeras nous. Tu informé chaque jour en Amérique en Mboka actualité tout aux informé donc tout ça la musala pour bino bo CP là merci pe na ndenge bo pesa confiance et on a invité bino toujours bo s'abonner massivement hein babi mo PPS ka makambo ya sika nyoso ya sika avec Christelle Rose Lumpung mamu l'uranium de la presse congolaise vraiment na linga bino ya trop yango au monepe ndenge na kota chaque jour na banda kuna bino pona kopesa la bino ba news hein parce que talaka eza Kinshasa des sièges monsieur qui se sont déplace information ya makambo so et les cartes informés bino na musique na théâtre na masole tali makambo mboka donc nyoso ezaka awa na CL TV vraiment bino mo webi actualité toujours balle des matchs ya papa chéri j'ai bien piano webi mon pépé outu koleka ba musicien balongwe ba musicien o balongwe pe bazaki na banzembo na bango na kata balle des matchs donc kolongo na bango c'est que pe banzembo elongwe tumoni Blanchard Moussaka pe papa chéri pesi nzembo yango le te cause quand même Blanchard Moussaka ben impressionné to zo eta mingité to zo ben impressionné par rapport à nzembo hein papi nzola monsieur yebité zo Blanchard Moussaka papi mvoa ma ebisiko za na peso mbote vraiment yo yebi te zo la bino lelo Blanchard Moussaka golo maela ko fonga des images fonga image bandeko o balinga Blanchard Moussaka ba mone parce que donc le mot webiso Blanchard Moussaka aye na bandako na bino ezala donc ba plaisir à trop bonjour Blanchard. Bonjour Rose Lumpungu Christelle. Bonne santé. Ah qui tourne lengi santé za pena be sengwe belé par mona suka na album ba de match na liki Mbappé mutasuka donc blague tu qui même tasuka ba masa tu bazoki bambongo 4 ans déjà ba tu bazoki bambongo mabanga esilaki nango donc ngapena ndena mode show tozima likele ba tasuka bon pe kozo kota pena donc tara bata mabanga ba benga na 09 98 12 37 12 09 98 12 37 12 natika na 9 mabanga pamba pour papa chap 53 15 nzemba mubimba esuyeme so sukolo faut penser ndé Rose Lumpungu la tikitoko bo biseka lavaki seka pangusaki kama mena so alavaki apangusaki mututu à la pasteur Eric ozala selo mutu monse ozala mututu oyo mari muyamba yo kani muyamba soko sukoli faut pangusa swezate bon mutu c'est assez la reçu mais tozana de masolo so babina lipa païne so so maran lipa na komba païne quand la table en indubil serviette serviette format solo ba belge ba français ba mindele congolais pinabi ko ba pamusila rango comme nango essuie mais tina mutu mama tombola moni na gambe sur ba note ba serviette comme serviette 500 francs serviette et à la raté on a zandu c'est et à la raté essuie mais faut benga makamna ndenga bitandela na ndenge nango yo benga fufu badite yo benga loso tengete amo kola na gombe donc loso na ya neni ngubera ni darat donc essuie menle on to pas mosila oyo serviette tout que la mindele yango moni ba congolais to bebisa bilamba chinois so repesier biloko o lela ba bogota so ba baguette na bangwana mundelo pesier biloko o luka fourchette na lutu yo pe la compte un complexe d'infériorité na complexe de supériorité batilo likoso que luka fourchette bala na raté fo liboko nema kwanga onemi na kwanga ki mwindu kwanga komi pembe ndeti mtsapi na ngata tikala pona onema kwanga mona za différence pona onema kwanga men kwanga mwindu na komisa ngo pembe essuie mais serviette na yebi amuti essuie mais ça on a le bien sûr mais oui et soit même batumsu la culture repense à nous autres l'homme sous azuka il la maman va aller tant zo panguse lambo zo boule nini ah ta papa mouchoro to kitango to ça to s'essuyer non c'est simple
Tout le monde va calculer belé te tout le monde bongse que mingi te to bouquet kingo bandon do bongse que tout na ba porter au bouquet kingo essuie mais ça simple mais ça moi ben mais rappelle serviette que mina mindele ba me comment batikala na awa essuie mais misoko tu bostiliki na no bengo na lingala soumet yango te soumet aka yango la voilà soumet na lingala baba. Merci Blanchard Moussaka essuie mais pourquoi essuie mais premièrement, on a volé tellement volé on a volé ça volé normal. On a volé normal et le bika qui est monté sur ce rôle-là à Pamoussaka. Donc c'est le mot balingango partout, tout balingango. Aux à la pasteur, aux à la pape, aux à la queen madé, aux à la premier ministre, aux à la mouyibi, aux à la ndoki. Sur le même bébé faut pas ça. On a un contexte normal ici à s'essuyer. Le contexte c'est un mozali du solo ya mutu homme d'affaires dans autres que s'appelle balinga sur mibali. Portable ça les sables. Et ça trick moi laisser à n'importe quel type à n'importe qui. Il faut au sauvegarder confidentiellement. Poser you. N'a côté la portable est dans la toilette. Poser les sables. Donc garçon ou femme homme d'affaires moko bourré d'argent à côté qui n'entend à communiquer c'est pas pour bomba communiquer anonymement pour pas toujours la rendre bomba somba. Tandis mon papa chéri il m'a 85%, c'est me rendre mon papa chéri. Nga ma ila il y a quelque chose na ko ibandi neti 10 000 na keteka Thomson na ndwenze. Ya mbanzi ba ulinganga. Na keteka ngombe te na ko mkonjamboka pamba on ndire mkonjamboka na popula banzinzi. Pongombe ya monshe na keteka na Thomson o mutu tu akosomba. Nga na lia ti Thomson avec le tindi petit alongoli miso. Achi pipi na place alisu na lia. Même coup à Thomson na ni amoso ba pesi yo ye na parler. Tu na ba lei. Pour moi, je suis mutabimi na pipi ntetika la rapport Thomson ba lié partout. O munoneza na guna. O côté c'est ba ngando bazawa. Côté ko komate ba poka. Ah be na guna. Wanga so yibi on na ko silika. Zo boule le pelle na guna. Le pelle mtebi c'est que non j'attends signe. Pour les poissons comme les parties. Donc bref, homme d'affaires wana, ba solo na femme d'affaires mo na restaurant. Ba sili ba sala ba coordonner. Il y a des appareils, azo so na muso apesi appareil muso. Femme wana nzoka maline qu'elle était ainga ki alinga abimaka na mobali wana abifuna chat des autres na foyer na bango ta baboya na bongo ngana profiter na zwa mobali wana nde na coordonner commune numéro 09 numéro na 09 98 12 37 12 mais na pesa comment Brigitte Ngimayala oh nani ya komi mon amour mon cœur mon amour je patiki ba carbone bisou bazonga na ndako a calculer erreur benga bo benga 20 19 attention na banzela a benga na 0h30 prête à quoi mulunge bika ba courant na Congo ndenge comment hein comment le roi j'ai des lumières comment le roi même bouger les gens na succès to rola la mon lamuki na courant et comment ba manana bino moi na côté na couper mais mulunge na bino bazo mena moi moko na ke beaucoup na ma bébé ndenge zala donc ba mon mère attend l'appareil mon cœur mon amour mais son amour son cœur c'est moi. Mon cœur, mon amour, dont on l'a regardé. Alors, on le bagalien, c'est la technique, les fenêtres, porte à douche, et qui vitre avec ses beaux. Tu peux voir, là, tu suis ma bimé, t'as là, t'as moi, je suis dans le yamba. Na bois qui le bag, tu cala na do ko sa moi, autrichaka. Mobile abonde là modèle tout momi. Akanga biloko akenda. Nzo attends zo boko azo bonde là na biloko to parler et comment qui affecté. Et yoka ki mawa mama. Rwanda ko rabino ba mama. Si on a constaté depuis le départ à mer, si on a changé la chaîne de télécommande, lorsqu'on a la télévision, on va brouillard. À brancher le réchaud, à l'amba, moto yokel verre. À brancher le congélateur, à zoabilo on a frigo, qui est aussi 4. Mbet ko fitikana ko fitikana ba gua monte quand même placement le roi ensemble la prière à notre père à comprendre que biloko a parler pesa affecté na souci à maman pour ne kolo parler ya moi pesa ki maman ultimatum tenyo boyelinga ezesweme na rolata pantalon kaka mukolo moi sinanga roya bo forcer na binote bino ba conseiller bino ba pasteur Eric boza makasi na ba suivi bo bongo le sara bo pesa ba yela batu nzamba boza ba gagner dame bon lukanga te to bongsa to pesa nga conseil na la ta pantalon bo bonde la ndeye so ka zonga la ti pantalon comment na photo ya momina e kaka la ta pose pas tikele ya ngwana donc la biso okende wenze bongo chef du personnel bango avec lisona comme ko simsa la bongo azuma ta taxi bis bongo ti ba chef coutumier ba luke je vais ce qu'ils étaient comme belé côté ni comment on va la ta li peut-être ya binga te comme belé te na te kana ba souci
nateka ba souci et pour ça batikela nga bakimela nga nateka na mabelete na kinga la lupango bino tali puta po kinga la mboka boleki ngai donc nga bolingo na mtetika nga papa chéri master na ibina la moto pamba alie kata ba catalogue de to ba yoshi faut ça ke mawa batanga na école primaire akabeli psi bozong si yango papa chéri na ola tati ngai kaka et suis aimé moins aizong si nga momi na ngai donc et suis aimé eza de ma solo ezali mutu nyonso oyo baboye sans raison n'incompréhension je vive période de suis aimé et suis aimé eza bongo donc sur ça la raison je vive période de suis aimé donc mutu so falinga mo mutu baboyo za raison au vivre époque ya suis aimé mo pesinga bisou ba mo jona fâché au que na bengani zo pe vivre période de suis aimé parce que tant so ko boye pe olinga bolingo te na mbana mais boyo te to bongisa de vivre période de suis aimé et suis aimé ça so na raison so na tort wana ngate ngai suis aimé wana sala suis aimé salate et donc so na raison ndé et sali ça le rôle vous avez télécommande courrier télécommande est comme même jouer et mundu ke zangi lisasi comme mundu ke comme jouer donc suis aimé yango wana misiko yango mo jona tindeli mo sineme malbabi mibali nyonso ba bongo luzo mona ba camion danger wana baza liberté bana mibali na bango bana basi na bango kolinga ndipo na kiba commencer le ba commission ngai na ina peso conseil mo vie libulu nyonso mona na cimetière basi para libulu cimetière na loyengete pour quelque part eza na cercueil na ngozo zelango oko tout ça na cercueil na maboko mibali tout mona gawana basi tout ba mibali mona ka danger ba lati danger bana ba la danger bana ba mama na bango ngande jonayo otika na sueme bolo ko nzambo ko point natambulaka boy ya 14 ans na to vanda po n'expliquer que nazaki na raison na belo roté na comprendre numéro bengi ngata na bengi on a tout na ki fille ou femme d'affaires wana mutaluka nga problème naza na problème ta moko na yete na problème na yete donc moni nzembo zoloba nzembo na force ba maya na force ba obenito na force ba omba na force ba recto verso le wana nzembo yo mto komito bo mama bilanga ko teka akosoma pondo na wenze ngana ndilo na nzembo ngana komaka nzembo ngana le papa chéri à l'écart des gars osomba yoshi akoma na bilanga lo yoshi alona ka yoshi nzembo donc na koma na sala be preuve boyebi ti le muta disité na micro na bino kasi to na binga sala ba za ba jeune muta loba te po ba yebe preuve nanga ba mi force nanga donc bref ngai na kosomba nzembo penate po na zana bouquet ya banzembo c'est long yana pour comprendre ngam ke na bouquet ya nzembo yoka mon papa chéri c'est un deuxième job na vie yoka kere venir wenga kala kozulanga c'est notre soir avant kere na ba kere na ba couleur to banzembo au moins nzembo na sana roi messe catholique et c'est le roi messe catholique c'est notre nzembo to banane chulululu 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 suis aimé bon nangina malangu te suis aimé te po suis aimé na zo bomba ba céder na palais nangina pesa bango nzembo mukolo nzembo na sala avec costomari mukolo papa chéri ba sous deuxième plan pour mon na par hasard te po suis aimé à temps malbanango bon na bête avec constant ker nango nalela ona imba ki kesi na se ona nangina nzembo ne menea to menea ba imba na papa chéri ozo boulé ce que fait qui donc nzembo ngam ko to bête on a beaucoup na binada mamoto pamba na fa na se na ba kundulu nalela mingo empasi nanga ye awanko simbi monkili okotika te yokomi ozwa ba décision nasukoli miswa mankako amoni moi asundoli mbeto na enamfore natombeli yo malechance te bonne chance oh emekende malamu tala kolela langa ye bimi lokola kolela ngana lelie mongongo yanga ndo suka na yango ensenanse ya embale pinzoli na ye monanaka te mboka belanga bilei na rythme ya ndoki ata bopesinga ntenge to dara na mpipa bosengaka nga obemenga lesa
ngameimba o amigansala amidwane ngemeimba o amigansala amidwane kwa mwana kwa imbima nalela pemingi yem empasi nanga ye awako simbi monkili yango yeleo komiozwa ba décision nasukoli miswa mankako amoni moi asundoli mbeto enana fure natombeli yo male chance te bonne chance o emekeme malamu oyo kutu eza deuxième chanson nanga wana eza ekobima to ndenge parce que manango te ewe mate sekondo yembi ngo boso mutazi oyoki lobe comme akabelinga mbongo mpo ya na sokoda na sokoda na sansir na ngala soka ke deke mutu na ngesala ta botu ngo sombi nzembu na biso na sombi te na sala ka banzembu na nango o nzembu na yembelo na sala ngo pona na ngala na bato be na pointa ba idanga mingi na vie na pointa te tendai na sala nzembu na pointa wili musheni na sala nzembu na pointa vie ko so mari David na linga ke trop na sala nzembu na pointa prince ngale mansele na karte na sala pe Adolphe Muteba Chilamwina ndi na sala pe ya wili toka. Donc, bateau tout ba edanga la vie na guise de reconnaissance na sala bon ba plan pour na immortaliser bango. Ce qu'on nzembo kutu donc na bula rangote na parler. Na pleurer na parler na parler. Donc na ba plata là. Oh ce qu'on a eta prof qui ben célébrer blanche. Au bomba plateau nous avons na quoi encore on a habité ta papa chef singa jeudi na 21h 24 le 24 et le 24 na jeudi 21 le 24 c'est un certain jeudi na 21h30 après singa nzembo na zongi parler le mois gare centrale na bano sala moi boule image na ga na tiroir na fongoli na kumela te dans 10 secondes nzembo sila pour le bazin nzembo ba canon ba oui mon papa chéri na Gidol photocopie na elili original na elili na ye ba mona muta komi complet pour muta complet ne lili muta complet ngasi commentaire scène ya clip na ka ne sueme ta sueme ya kombo matin c'est masinda ça tali be sueme na rolata ce qui simbité na quelque chose bien sueme ya maman to papa chéri to pas dans to ya isemi ya ke pas wili lumina fa pas encore to na prise pas na routine na terre ya Kenzo hein ba français ni moi c'est kingo libona a routine la ngata msusu ya Calvin Klein pourquoi pas Marie Mbuyamba na vie Kani Mbuyamba couple pembe na restaurant Kapi ba routine la ngata msusu ya ba kombo ezebele ba gife bele donc na biso tala bato Blaise Fashion ba routine de sueme nani ne chapine l'homme fidèle ba routine de sueme na biso tala bato ba routine de sueme architecte Dominique Dodé Makunto en Allemagne ba routine de sueme j'étais jusqu'au bout mon bali ya Valérie désormais à routine de sueme na ko comme je mettre liboke minga mo so inspiration chanson bimi obikata na sala na so ba oretika na Gambela na so mi bana be sueme otika na hôpital mo pona comprendre pas malade so ba sukoli ba so pangusa na kabla be sueme bana na pavio ele na mbongote ngaka kote buka ngaka kote sukola ba kanga ta ba to ba jouer c'est mena bimi na ngai non, non, on est malade de suer, mais comme la charité bien de commence par soi-même, on est en hôpital avec Tambo. Tant que la maternité, mais par exemple, moi, ballon, il y a combien de suer, ballon, il y a combien? Il y en a 4. C'est que, 80. Alors, donc, moi, 200 personnes, je ne vais pas sur la base penser à combo nanga. N'est-ce pas suer, mais aux succès. Au moins, donc, les étudiants qui. So na seki pa nze moko pantalon nanga ba pantalon kombo te yoshi na nous sommes blanc ndenge yoshi na buginda mama bele ko taba lutendele na nous sommes blanc ndenge ba blama papa chikala tracher wala ngana kangi ba tsuwe mais do ningo zawa ava polala lokolo mesana ngoma vola lo sokola oko pangusa ta mo pensa bo kansa mosaka Nous sommes pensé mosaka mosaka mon nzembo na mbelo na biso ya mabenze na mbelo grand prêtre nzembo na mbia fo okibino ndenge meneyat tu ngona selba de wana ngemeimba amigansala sike mena ngavanda sike mukulu ngavanda likolo nalela pe mingi oro waba mukulu pasi nanga ye awakosimbi mokili yango okotika te yaza wana ngana zana asa professeur na correspondance. Pourquoi pas na place nous on a le quoi payer ndeko ya king cérémonie Jules Mbia les alors ko proposer pe vino te na yo ka vieille mbakame yemene azemene ya puis via na masoloti emene azemene neti nga mosaka pa na sunu zaka ngamoko
Bon, tu vas faire ma vous. Donc, Christelle, vous avez yo moko panabino. Avec vient nga joli imbaka. Mais ça a mené à te. Et mené à quoi le café joli net le ngwa ti Chine na démarche qui diaba. Azana ba qualité belé et mené ba ça pas na TVT. Et mené boloba. Et mené à kutana ba te belé. C'est l'unique vedette. Oyo na Congo atanga kaka na ba patron. Atanga na ndeki mbuta. Na bayana chic. Atanga na Goda Montemona. Atanga na président Chachombala. Atanga na ba PDG belé. Atanga na ba Fiadolf Muzitu. Mfumumpa. Hein? Vers ça la plaisir me connaître télévision pour la politique qui toque. Vous voulez, c'est que débat na masse na mikili qui toque. En tout cas masse na ndebo mbeki pe félicitations. Maman ça va combattre pendant félicitations ba mbeki qui toque parce que le qui toque. Ah, c'est un plaisir. Donc mais mené attendre na bango nyonso tout. Attendre même na général le gouverneur ya Bandundu. Mona chiki na bango. Donc mutu moko nduli c'est montagne na ba patron tout lelo. Ba Chachombala, ba na chiki na bango. Vous voulez, nangana yemba na yepo, yimda no bia benga saka saka, petit nanga saka faire. Mosu na lande antenne, oh petit osa chanter fo yembaka. Ce qu'on docteur, na professeur nanga ya chant par correspondance, yepé professeur nanga mamba bilamba. Binada mamoto pamba moni, ate parce que non, faut bal sarami na harmonie. Au moni chapeau nanga ya puma, polo ya puma. La télé suit même pas pembe nati, na za couleur midi, c'est pas moi bord à pembe. Donc, il y a des professeurs nanga par correspondance na bilamba. Na copier rapenaye yi na copier un modèle na po azab abeta rabana mindele kitoko azab passe partout azab appareil standard appareil msuna faut que botour vendre dans 3 minutes parce que déverrouiller attends son mon passe l'idée malata ra coupe moko ya betaka tous les coupes gondo pe ndenge moko azab jusqu'à là l'unique leader na Congo azana 2 diplômes en natation papa chéri donc Congo même boula noé il peut dire c'est le 5e jour biso na mata ki ko na 12 premier jour à mai sélection mutu hier so ki mai comme na dégâts ba immeuble était à onanger anajara ba livre anajara ba 2 diplômes na teni ballon nga plonger à matin na tremper comme na kanganga papa le président kita 80 personnes sont moni to kutala la rayo ce gars robeti ta mutu na ba caro té mais on explique même les voix bon là makila comme ngai ya comme po yifa yala nzamba sala grâce mon parti na yebi tous bénéficiaires le roi robinet peut ça na maïté mai uta baré uta no ba fleuve moi dem ko ba région de ba silikara ba zenya on met le pont quand même zo bimana donc ça bongo. Voilà, merci à Blanchard Moussaka, merci à Chimène Kiala, il dit que moi ça permet depuis Saint-Denis qu'on a bandi depuis Suisse dans un bon charmante et Bumboa, Pembini à Monvi, adieu Diogène, Babi Genève, Mbimba, Paulin Bon à gaz, les boss Gabi Panzo, Blanchard Moussaka, alors Blanchard Moussaka ton papa chéri à Pesakio sans on est que Blanchard Moussaka les autres chanzembo na bas des matchs na 21h on dit qu'il est 24 novembre réaction auto impression les ngana bola shit mais content to moi mabanga ya kebele ah beta shit côté to mabanga ya kebele mais kapé shit na bumwa na kanga makingo na yana moi ba réserve plaisir on a ginango 80 personnes répéter ba beti maboko on est Messi Tibi pour ngara fanatique Messi papa chez soi fanatique Cristiano. Pour entraîner moi à cette envergure, j'espère il y a Arsenal. Alors le différence c'est Messi Cristiano, défenseur surtout Cristiano faut balle. Sur balle tout quand c'était pour physiquement fort. Mais défenseur surtout Messi faut marquer na prière pour le ressort on a besoin d'entraîner to éviter. Il y a un moment botin à quoi tout le roi Michael Jackson mais attitude na RB. Mon toi tout mais attitude bilan. On les faut d'ailleurs défenseur comme si on les faut de gardien. Donc bref, il y a un moment quoi habiter na ligue. Ah, président Soki Bois, t'as mon sac. T'es un nègre Cristiano, t'es président, n'a fanatique. Ça quand t'es rendu le monde na mayalos. Bah fanatique, mon sac doit 6 passion pour la Messi. Oh, t'es, bah t'as pas seulement boy, t'es ton boy. Ah, bien dans la steka pour te steka. Donc bref, il faut y aller à bon. Président comme ça, Real, on a à Barcelone. L'équipe a chassé Robert à Montepo, bah fanatique a vite à la Renaissance, bah il y a ben Garakoto, to bomba. Nana président to bomba. Toi tu le ramasse dans la piroger, et maison mère a refait ça, on comme ta Renaissance, quand ta vite bah oui, bah OK c'est la route. Bah tu manaro bah OK c'est faut bomba. On a pas, moi on a parlé. Il faut l'accès à bango linga bango, papa n'a parlé. Il faut l'accès linga ba tout. Relax à pas chanter. On a dans l'équipe comme ça. On va on a parlé bah yipi. Mais oui, bah tu son comme ça vite, il m'a bilima Renaissance. Oui, baté. Mais il y a pas de barapo, moto en Espagne, dans été dans Barcelone. Donc bref, tant à pesinga na sepela qui m'a cassé et l'euro na lukara panda di. Au moins quand démarche na ngai à 19 ans na BCBG. Les bêtes volugla en France nga lukara nzembo.
donc bato bolukulanga bino bato bolukulanga poto ngai so na luka lelo mususu yango mambo luka wana na force yango ti ozomona eza neti ba directeur ya régie des eaux ba pesa loi futa courant ti directeur ya Resnel ba pesa loi futa maïté ba salonga na ba directeur na ba subalterne na bango te kaka na ba haut classé wana ba haute personnalité wana baza bongo ba directeur ya régie des eaux ba futa maïté et futa courant te ba directeur Resnel pe ba futa régie des eaux te mais ba lobité muta régie des eaux rekata courant muta Resnel aya kata maïté obeto tu vois, il faut bêta. Il y a autre boya. Même nzembo na bani bon. Est-ce que ça normalement kati courant akata maimpe batikae asimba nzela nkendene so que to soit ni problème mukulanga bomangati so que to soit ni problème e banda kozwa solution la loi combien séparation ngalukelinga mankambwe ngala nkomo kima mitungisa bambanda neti bachofa baki makambutege nanzela bitumba otikinga na bunda okanginga maboko na nsima eskoza na besoin na gani nto na mpola ai ozanga mawa obwakisinga na nsuyeme sans explication te suis mais bobumba mo na parler botanga na sona mi bo sepeli pour moi c'est moi dans le mal singa na grand chanteur na arrangeur ya obwa kaka danger yo faut yemba kaka habiter docteur ateta moi te faut manze muna na papa chéri habiter docteur ateta moi ta kopesa ba kisi to ikona na campus moi na kufa pour robete on afternoon na imorphine na ashfil na bidosten pour na na bole ba kisi to tengena pour na malaria moi na kufi donc faut pas ça mutu soit traiter moi na netinga la koyemba pe pour yemba arabe mais na pesi bato baza censé na koyemba bayemba mais le bitel ko na pesi bato baza censé na koyemba ngana eboyemba te non yo si mama bilanga ebolamba te kutu na bilanga mutuna mutbali alemele mbisi ya fleuve mbisi ba mina mai ya fleuve leki mbisi ba mina mai ya pompe ya mai ya régie des eaux moni ngabenga ba kombo kala robinet na yebi onté pompe ne bien ya des pompes yango yo na pompe ya système abodestin ba pompe ngama mo robinet na mona to bongisi français to que bon les lucos on a fouché tomber sa chemise boucan on a mon donc bref plein bima et bima président nga merci à trop et le rosalinga la satanda qui même pas nango et so bato balukulanga poto nga lukaranya zo nzem pour na nzem natika ba print voilà natika ba print un jour biso to venda ba lempela to molo ba omoni nzembo zo bola wana tansi kuma nga paka na yeto la nga moto na le bikedi na café na bi omoni nzembo wana zo bola nga na komango talelo obike jo moya OK jazz papa Luambo na bengi wutu jo papa Luambo bandisi bana na kumba ya leki te mona pe petit mo benga wera son ngamo ko mutaji ben piana ngamo muta papa wemba net vedette mo we na mon frère ba cheke balanda ba kotina palene 30 albo ça va ba fanatique papa chéri ba leka boy ba leki 15 ba fanatique président wera ba leka boy ba leki 15 asi ba mo ke na fanatique bo ko sanga ya JB 15 ya wera 15 ba yemo ra comprendre abenga tous les chèques ba ngambi après ça peut les somo ra comprendre que na ba fanaticité pour moi pe ba tuna ke me ba luka kete bona mbwa o tena luka na Christelle ya mbwa ya pa ki kombo na me ba zo lukete e bele ba bola randu ba ki para ba ngote yo te mi ko papa chéri ba na ntaka bo rabet na Stargam moi abika et ça appelle le côté ta ba masa ba kenda kia comme mo konza ba réseaux sociaux mais boulone ya wanta abika ça appelle le côté na sona mindele c'est le pareil na mundele alors bien on arrête avec ça abina papa chéri et ça appelle le côté il mo so ba si bango na roloba pe et donc pour la pas ma bête monde kangi yango Facebook no ma Facebook yango le papa chéri comme na niveau moko a côté ma kitamo bi bandolu me bolia pondo lelo le sambu ngombe ngili bujala ndunda biso tu pas fondé banzungu et qui est bon pas punda to pas punda na mo petit mati punda mo senti neti ni lo makolo zo pe pour lembi mais pas respecter la idéologie mais pas mo destin na big petit mo mbule beta e bungi ngabi a destin na big pas respecter la idéologie mo ko papa chéri simane o kana simanote ana simanote mais oui na no se pasteur Eric Ote yanga qui prend la samba ramina na kimvula numéro 7 pasteur par numéro 17 comment vous apprenez national beso et Mac na numéro 17 ngvula auto ebi ngvula R mabanga mona kitambo et ça R mabanga so bien auto ebi BMT BM abréviation bon donc ma seke yankau les gens famille qui ça la famille na biso donc bref so ebi R mabanga te donc aussi on moi kitambo te
Bana kitambo te babengaka wenzi nakena wenza kitambo biso mobali kitambo tobana wenza munene boyete wenza babil wenza munene Voilà. bref na kimvula numéro 17 wana un mec papa c'est Eric pasteur na biso quoi pe cousin nga mec pa na sambelaka absanga mosaka maîtrise faut monaka tout normal dinga force à vite na force à vite na nina tika print na wenge papa chéra salinga grâce na tika print Print on musaka champ che papa chara PC oui to boyango te mais les gens musaka zimbo kaka pas musaka parce que je suis aimé donc on était na top niveau maintenant OK masanga saka de kunta grand guerrier grand bagarre na banane bouloni nzela moleto na 19 ans na PC mbote pas ça la bouloni idéologie ne peut pas sankariste balanda ndeti ngabe prophète bele balanda goût voilà mais Sankara masa na ngai de kunta président wera me meso 800,000 poto ma print na album ma maison mère a pesa été au moins ndenge la période c'est que ba pays to ça ba pays mona poto ba liara bien ma tout bien mais mukanda difficile mutasali pesa za mukanda te matambula vous comprendre depuis na kina mukanda ko bossa na okay yolo na Congo ko bossa na mukanda par avion ko matika sangulu muta tunote mais lia total voilà na ngana tuno question mon abi mo exemple mais ba pesier nzia zo nzembu te mazu ba voyage ngazu nzembo oza plus que ba voyage na kondi na komitika la libela na immortaliser bino na biso veluambo abete so bora kala ti le comme compliqué ba jeune sonnerie mon jeune ala raté ora sonnerie wana polo yaka to bongiza likambo oyo soni na baninga okokufa polo ezo bete la sonnerie na biso to zalate to yebi amote force ya chanson yebi indépendance cha cha to zuriye to zalate la 60 mais lelo ezo bete la elongo ko bete la Congo yango ko bete na 67 pays Afrique force ya chanson papa Chéra Sali souverain azali champion solo to koba hymne national eboli na chorale na Kenya batia na Facebook botalaki lelo ameki générique comme ça petit fisé je te calcule pas aboui wa ba animateur générique fisé fulama Jean Tabou qui est mouké pour faire bimatro petit patch bandi ne bana plan ba papa Chéra bité wana blo na animateur et ce tonton ko na parler ma Sophia papa son nom ma Sophia so la mbeli so fumbwa ta so lève bana to le fumba pamba moi so pe tel blo rappeur moi na fumba ni ka batumba abia mama so batela bolingo na ye bana ba kolenze mona papa te fo tala nana azolesa nana bazolia pamba biso zolia na biso ngata na koli me anoti na lipeka ngata na buka lipeka o ampira bona kanisa ngata nzoko na nautika mbonga kolia te mbona tike mbonga soso batinga pe mukongo abe so tiki mbonga soso ko mona soso ndenge ya lake ngale ba soso so la lipeka nzo na tike lokote du te na mutika mbonga ba mutina ngape na mukongo ndo mukongo ye mukongo pe yana kiso mera tike alambi pondu mona tike na ketoka botoka ba ndeko bokabula madeso atindi ndunda atindi même kola soso atinda rapso te mo katila rapso pona roselere na zu na kimili peka na zu Congo ya père na ko mena pe soupe na baxi mai na mungo na lami le soso ko lamba mo na soso changer goût donc na comprendre que fallait ba pesa nga champ voyage exala la champ papa chéra pesa nga mbongo na poche sima na bonge to teka nzembo na c'est $10,000 te so to teka nzembo net conjecture actuelle na ko teka planta sur 7,000 à 8,000 OK bon libanga toujours libanga so libanga papa chéra bo rapso toujours on a 1,000 na 8,000 non aller na isi papa Chéra boki nga mutu nga ndenga senga soliste chaque album pour nga to se retrouver biso tout o ba longwa no baza tout na ba webisa so na zwi lelo ndenga senga 15 mabanga na so de mbongo 6 donc so na zwi 15 mabanga na tia on a bino na okena na 1000 te na telle conjecture tu na ba pire neto ya pour ba pire bango pire faut pour ça mon pire te nga pire so mbali pate bref so pesa ba 600 na 15 wana na 6 na 6,000 na 5 wana na 3,000 9,000 pour la masse na calcul pour la salle maths physique so na salle littéraire na kim ta belle section littéraire na salle littéraire moment na zo hésitation na calcul et c'est 9,000 9 fois 6 6 fois 15 $9,000 na nzemu na teketa na tina 6,000 na kangisi 6,000 plus 9 15,000 te so papa chez kabilo 15,000 na 15,000 atana siligina ngene tezi na okete atana lugina mutana ni ba melanga bona ti ba 5,000 ba melinga na papi pierre ko melanga na toma le sous ata tiki okete na okende ozomona mais papa Chéra pesinga botango nzema ne robima libanga mutaboki yango eza rioté ki bensité eza jidélité eza fujité eza ajouté eza jidolité eza joskité mutaboki yango binanda mamoto pa ntango zo fossette ezokota eza fossette na mzoto mzaba option il y a une option de voiture dans la climatisation, il faut me vite matatine souka. Voiture za hulu wala, vite okiti c'est pour ça biga mpepa nzamba pesa biso. Donc bref, au moins so teke mo fuser na pimu susu. Azo boko na ba fossette zo kota, azo boko la ti yoshi. Ah mais non. Mais non. Attention, on saka zinze mboka tango ba musicien balongo pona ni.
Chacun se touche les terres. Eh? C'est bon. Bon, on va voir qui t'appelle à l'ongouai. Bon, on va voir qui t'appelle à l'ongouai. Et ça, on bon, il y a tour par tour. Viesa, et ça plaque moi tournante. De tournage. Et on a mon tata n'angongane ba robenge. Bon, tu couches en disant tu prends un bisounos. Nous t'as un coufa. Tout l'air air monté bisou tout point. Écoute, pour moi même la rola les autres coconatés. Au bien entendu, auto sur la ba pensu ba là. So même n'était ni ba déranger. Mais bisou, to tambo. Et ça vi bongo. Après ça rampela pona na longwaka. Après ça remele pona na longwaka. Après ça badjino pona na longwaka. Après ça ba chai, après ça ba fuji, après ça ba jidoté, exactement chaque chose a son temps. Parce qu'après ça bango tout ça l'album, tu as 20 chansons. Mais chansons nino le Congo zo le bela le bela makele partout. Je suis aimé moi na souka. Bien ba imba on tout pas comme lengue là. Ne ba mpela bana droit ba lengue le suis mais pour pas se sur le bazo pangusa. Nga zo ko pangusa ra plein kanga yo. Voilà, et ce meza yo moko toza yo na moda show. Te moda show tonga. Ya salinze mune tonga. Mama na kunga bi non moda show chef coutumier. Na tilo libate. Nga zo tanga suis aimé. Moda show na benga chef coutumier. Papa na droite ka mabele là. Aba mabele bele. Moda show tonga na biso ayembisana na ki chair de poule. Vous comprenez? Ya on a un temps na ina parler na tel na kaina nga na 15e chanson na nga suis aimé. Pour la santé qui tombe, on est suivi. Ah non, il y a des chants, une chanson, il y a une semaine qu'il y a demande à public. Et c'est un saliba texto. Il y a déjà rep, comment ça déjà. Le public est défensé mon non, pourquoi défenser et puis, il y a tout le monde PC après la clôturé. Il y a une porte. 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 Il y a une téléphone. Voilà, merci. Numéro Pékin. Voilà, merci Blanchard Moussaka maman malem tu es juste tous les news Blanchard Moussaka par rapport à essuyer mais Blanchard Moussaka ni susuna Koffi Olomide Blanchard Moussaka to ka lebe mission Blanchard Moussaka zo akomo tombuka susuza ni susuma kambude le kato makamsu asike botami tu n'as question c'est pas bon on a pas problème. Tu n'as pas de problème. Non, le problème c'est qu'on répond à c'est l'autre. Il y a un problème. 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 Babi qui mon Sarah, azon Sarah ba réponse à ma question ba tuni. Il y a un problème. Il y a binde. Soi-disant porte-parole moi bi musalate bo mikolo. Ara chroniqueur na canal. Ça ngoma. Ara chroniqueur ya bana mike na canal qui ne mission bana mike ba télé matin. Yende na monene ba tindenga sur cette émission na on a parlé. Parce que va partir pour la copie n'engue mon conjoint nga salaranga n'enga na copie la copie ka ba côté a finga nga a fingi papa chéri fingi na wenge bese déjà finga des personnes toi 80 a finga des personnes soit fingi papa chéri finga papa chéri finga tant on a kangisi en 3 na on a émission Vincent on s'est gagné Vincent dans une émission c'est gagné la Binaise oh ça en Africa TV na ba 4 à 5 émissions na parler na zo ka partenaire na CD na pourtant toujours aime soit rôle là la pongi faux a bouler to que côté moi ya soki ya china droite ngapi na china gauche c'est quoi avantage na nga avantage à date il y a cette émission 2 semaines avant nga de yim tabandaki pour bon ba la rabo batango tout batango tout la papa chéri kamada papa chéri moi tout na ngabi mais nini ni mon sara na comprendre rater papa chéri batu batumula rayo tant mon sara répondre la bango mbala moko ba kozong sa réponse à mi ba comme garo te saisir court hein tout est parquet si ce sont des avocats il y a eu des avocats qui ont bien appel moi anonyme vous avez boulé bobo mamoto comment ça pardon avocat pour faire mon avocat bien c'est pardon bobo avocat bien na bitande là déjà comme aucun on a justice to ka bango na bombeli bié ba céder nyonso sikana pour blanc chaque jour la bombeli ba céder ngo sikana pour blanc chaque jour na alerté déjà ba maître Camille Youma donc maître le plus beau du monde. Maître son le roi Ali, tant que moi Maître Camille Youma, le beau gars de tout le beau gars du barreau, Maître Camille Youma. Na saisir ça maître nene na mboko. Beauté ne peut au comme ça, il y a une raison mon combinateur. Beauté l'équipe Maître Camille Youma, double maître. Na saisir mon rôle là, Maître Gimukadi.
maître na Londres kiti na kina ozaka pa yeka pa vendre la cassette wana maître qui muka de double maître na bona expliquer pas ba ne corrompre vous comprenez ba maître bana force ba balanga lo molo yana raison so ça na tort ko benga sauter ngapsi bon na raison pour moi bandaki so bengi ba ngo verse te ba maître balingaka wenge balingaka pe pays na biso na pesi bango ba CD ba bombi pour la yoka ki ba minga po ba benga ko benga ngata ba benga ba maître na ye ba maître ne rien ba maître te nga ba maître mouvement na bango kaka ta benga non ni boma moto na c'est pas la parole na bango o ba benga ki wana boma moto biso moto yebi ke mta bandaki ngabe ambo to za conscient ke ye mo ka bandaki ba bon bo bende matoi bo bisai mta bandaki ronsar ngo mato ye mta bandaki bitu meza nini yona bitu ma entre yo bino na rosango ma juste boela tenga oko finga pra na sala kati oko finga nga peti nga nazali saka box te ba meka ba kunga za boxer so beti ku zela pe hyperkit oko bolo ne place ma be poto kumbango sila na ngaza ko ba Tyson bo futa tikena sisi komba moni dina beti ba Tyson ba beta bato do bo futa tikena sisi komba donc na bino ba konke boko ko sala émission te a mo senga ba pardon nga na senga na pardon te pina ko sengeti ponga na finga ki ete yimo mutabandaki donc ronsam to senga to yinga ba pouvoir RTNC ba kainga dimanche passé na miso rojenga nous pardon 4 vie mon respectant RTNC na RTNC coûte qui passe émission tant le on quitte on après débattre on va na quitte on abete nga karat avoir golo balangate pas c'est que c'est reproché vous comprenez ba via ba kainga RTNC petit na pardon bon moto et puis na zo c'est na bato ba zo bon moto ba zo tumbula zo expliquer na ye moto landaki yem tazo bandaki o tumba papa chéra ko bokola yo ko bokole ne papa chéra bokola biso 80 bongo yi ko bokole ane lorote ana 2 ans alors que émission na sala après 2 ans nga ke pas problème mukendi émission na sala après 17 ans na lempeleza na face B 17 ans ya que émission na sala après 2 ans c'était ala CV mukie ala CV mukie de expérience ozora na côté liwana asala nete ayebi boulongo te asala boulot te a parasite siko Blanchard Mosaka mais ngana pepa mbate to koyebelo ni osala ke ronsango ma azon ba succès ba komana ba tutu ba pinga na poto abiso ko mto afingi Mosaka te a obimate ndenge papa ya leader ya ba unité de mesure maître ya ba leader ndenge na comme leader unité de mesure ba porte parole so ko fingi ngate o obimate. Est-ce qu'on va dans la minute parce que les gens de lobby qui ba sengi bazo senga déjà ba obo mamoto botika kama na mettre ba comme benga déjà azo lando la minute au lobanani parce que on appelle temps en Hollande parce que c'est sûr ba ouais nazo yebisa ye master oza porte parole ye monde sika biso ba 19 boulot kumisa leader na yo vanter ba qualité artistique na ye vanter ba produit na bino ba nzembu na bino vanter ba makambo na bino bo sala na vie kumisa tout ya bino c'est ça qu'on fait na boulot na biso ko kende na libanda ya masolo te o toucher ba leader abatu biso to ngobeta so ya président wera to beta on a bien leader mususu ya pays mususu ba beta masolo na bien na makambo sala ya bien po ondi mama yo oyemba mona ko finga ma vieux est que va ba ni solo mabepe eza solomé yebana meza na ngiki tokote eza le melinga ba elamba mutaliboma et ça la succès mais eza na ngiki tokote nana betu nana kato bilamba o mutaliboma ta rouge so ko la rouge yango okoka mo muso ekata na ebeba ba sokola même pas dans ça la succès la mutaliboma eza la kitoko te succès ça la mutaliboma tant mon rouge ba comme ça mutaliboma ta rouge ala dans mabanga mutaliboma ko ona yimta kufi mutoko keta la rouge yango c'est pe na honte donc ça la succès ya la mutaliboma donc eza kitoko ti asa akumisa bulo na ye ayi bulo na biso deza to sala ngo boyete biso tika ipam ko point donc jenga ngala biso sali ipam ko to longwa point parce que petit mo ayi bulo mwana suka ba ya ba wenga ya nga pesa injonction assistance biso na Roger to sundo la ipam ko asala liwa reni wa sala est-ce ko ta pesa ba pesa loi non biso to ndako discuter na ba condition ki ba lobeli ba porte parole to senga permission le ba porte parole ba le kana RTNT ngana Roger ngana to senga. Donc, vous voulez pas porter par moi à la maison, mais na RTNC, na ça se dit. Dadi moula témoin, na mon peu purger témoin. Donc, tout ça na combo. Nga ndeba zula makam nga ndeba zula makam neti. Nga so mo saka lo bagini ndeba tout na ba restaurant. Mo saka lo bagini. Nga la mère na Belgique. Aba être dans ba restaurant comme ça, na tout na batem na ngi ba na ngate. Pour la bomba moi sineti ba musulman. Na bona neti niama lio nga boma to le pa nga boma lo so bomba bana ke mo le bambolo ba bika le pa bota neti na bomba mère bika kindi zala donc bref azamukie biso to yeba na maman musaka lo bakini musaka bu succès partout musaka monde natina kango na liboko
mais pour nous le bien 19 ans dans le bar bien pour moi tu vas que n'importe quoi dans l'orchestre va ça assister le kangati pour la yebo lo banga lo bezanga ndemba changa do tanga don wanezanga ezanga sonaki mbulu mbambri tokutamula ba masa bazo télévision to linga ko bientôt ngomela sansa fob c'était maman lulanga ka nzamba sala kinga lulanga ko mon académie ne professeur lulanga descend mon académie a tiens 9 sur 10 malgré tambula te ma sepeli nango donc bref lulanga bon ko lukata to koma nayo donc bref asala bongo mais bon ba yeba bango fo ba obité pour te parler ya nani petit ya nani ba yeba bango fo tana koma patron ba yeba bango mais ngana Roger na ba sankara te ba na sankara de kuta lo bakibo mon sac à l'obakibo Roger Nganda l'obakibo comme la force wana botika ba print na boulot ba bi bouloté ba na divagation. Voilà, merci Blanchard Moussaka, merci quand même la disponibilité. Papa chéri, son fin président papa chéri faut tout na Moussaka kufa. So bien kufa seul photo là mon photo na RTNC, le message écologique. So bien azali au deuxième. Pas saloni. So va tourner sur le papa chéri, bo tourner sur il papa chéri saloni. Aïe bieti. Mais babi papa chéri, il paraît papa chéri a boy ba musicien, oyo ba longwa na BCBG ba beta na Saint James. Papa chéri va tout ba ken lukuta. Papa chéri va tout ba kenda azana pesa mo injonction ndeni. La visite non que les classes va payer ba tout ba loi tina fait école. T'es comme ba préfète. Asundola ba kenda pas tu le on a prophétisé qu'il a écrit na je calcule pas oya kei hake oya tigali atike pas tu prophétiser quand ba tu ba kenda pesa bango bonne chance atata na problème na mutu songolo parate après diriger bango te avec to ya ba e ko sala pe loko te ba beta ba bongo ba soma ba immeuble eza nera famille na bango na bango moko kilo pe kozongela su biso pa ba witaka po mingi bazalaka na ba kesa mikemike ba yeba na raté papa c'est mta bimisa bango donc a qui parata mutu te à calculer même pas bango et il y a nzoko biso to ba fourmi biso to uta chez tu ba fourmi nzoko nyati fourmi est-ce que à mon avis voilà, merci Blanchard Moussaka, merci de la disponibilité. Non, fan papa chéri, besoin de partout dans le monde, aux États-Unis, au Canada, en Chine, en Inde, donc na Pékin, de lobby partout. Bazo zela essuie et met au lobby. On pense à ce qu'on a mission, hein. Pense. Les arrêts autour sur le repas, so boyo kawina moy, yo moy ba suite. Donc bref, nene ba ivero kawkande, obimande, rodaet. Pour hiver, bah on a printemps, hiver côté le 21 décembre, le 21 décembre on hiver côté maintenant, bah bi printemps dans liwa. Total. Architecte Dominique Dodé Makuntu wana na kati Allemagne na bandeli. Justin jusqu'au bout. Architecte Dominique Dodé Makuntu wana foula kimi pando ya papa. Justin jusqu'au bout. Mobile Valérie désormais. Na pesi yanga mutema. Blanchard Kabanga double ndoyi. Bata le 27 juillet ba Blanchard sous. Nechapindi, l'homme fidèle, Best Fashion, chef d'entreprise. Couple Marie Kandi Mouyamba, couple projeté dans un restaurant Capiouan à Lyon. Pesi Bangombote. Pesi Linda Bibiche, Bambote Bele, moi c'est Pasteur Ange. Pesi Judith Louemba, Fossette, moi c'est Pembe. François Union, moi c'est Kingo Liboa, moi Kingo Mwambe. Il y a des gens qui rondelle mon. Il veut me soulager dans Nzambe, tu comprends pas Nzambe, tu es dans Nzambe. François Union, on a pesi Pembe, tu pas allé. Na pesi petit na chiko ça mon aux États-Unis Didier Chemise master dans un rappel tilelo bon il y a plein de restaurants Didier Chemise na pesi Florine Po moi ça te lukane boulombo te mbote te lukane boulombo pa mon Florine Po na France on a pesi mbote belé na pesi Ngwabi Tendai le parrain na pesi mbote pas ali na pesi Prince Ngale Mansele mbote belé na pesi maman nga Rachel Fouta na pesi moi na pesi Blessing na pesi Ted Junior ba Princilia ba petit nga ba Elefant on a besoin de ba mbote belé pa baza yangonde oyo toi kosukola fa penser oyo toi kotoka penser ata papier mouchoir te penser na boule ni quand la boule essuie ozo s'essuyer kaka ata ti papier mouchoir ozo s'essuyer essuyer mais aussi la té et kangi bino bolka bolbo la titre ozo simba na ngote serviette yu na benga ngote na benga ngote nga li papaine ninga mabete pour c'est sur mes pour papa chéri comme toi mais ça danger et sur mes bien danger vous amenez Gidol papa chéri papa chéri Rio afkani mkonza ker va venir petit Joski va venir mona boma nous place au bimela hein et suis mené voilà
merci. Donc welisa libanga pour lancer la programmation le bi ba mise ba zo répéter asuka na kesa la programmation comme kama on a rep ti comme appelé bima c'est ma pescaliste ba dédicace na pas bina dama donc welisa libanga na yo erango yango yo welisa libanga chance tout sur la mutation quand on peut ces chances dans 2-3 jours na kati na tangi kombo na yembeli pour mutu tangi na yembeli na tangi kombo te numéro na toujours 09 98 12 37 12 09 98 12 37 12 donc moi la beauté liboso to pese chance to ko sena bloko felete oya boa nga pire te ko la bloko felere mabe ba même to teke loko mtelo liboso def sarate po to yes ma ko defa na loi ku e roteka pe e rabongo donc to pesa mbongo na nzembo po sala ngo force to dimine mo ko combat ki pire donc ba des matchs en 2017 quand on est au Kenya c'est décembre on c'est la fin décembre la cause bino de 2017 au Kenya mais to la bino na studio chaque jour bokeba kolala kola mukaza bitidité bo kamera bozu plan. Voilà, merci Blanchard Mosaka, merci la disponibilité, non merci. Na ba fidèle yo so qui on a toujours pour na kolanda biso à travers votre rubrique Art News le ba news ba artiste et musicien yo so vraiment to comme na suka na ya émission na biso vraiment so sepela qui na bilili o bo pesa bon merci na Golo Mayala pe j'ai fait ma fuite parce que on bazo manier image et bazo manier machine bazo simba image donc un grand merci à Papine Zola mais sa propriété privée depuis Paris. Donc gros coucou na bisika ozali na bosani bongo te Maxime Samba Alpha Tangala Papi Mazembe Papi Kabe Mazembe donc Freddy Mbouila na bosani bino nyoso te sona ki kuna côté ya ba Suisse nzomona bongo problème bonga gaz na gaz mon vieux adieu Diogène Balobi Genève Mobimba Kumu a Pape motema ya mère rêvé Balobi donc so ozala besoin mbisa okaka ongolo o monganza mungusu donc Luka mère rêvé na kata Suisse motema ya Kumu a Pape pembeni ya ba charmante et Bumbwa Gabi Panzo mon colonel Freddy Lumbona dio ba mbote na bino bisika o nyoso bozwami na bosa bongo te Chimène Kela Judith Ngoy Mosa Pembe Dilou Masonga babi garçon wala ta na catalogue ngamope Mosa Pembe nenge Blanchard Mosaka lobi donc Dilou Masonga motema Mimi Masonga na kati ya Londres donc bandeko sozana nga depuis London na peso mbote na bosa bongo te ma copine Sylvie Mbidi la maman de Chloé motema Germain da Costa kuna na ba Allemagne côté ba Bena Lukeni ba papi mvama na peso mbote ke kota beta zimi kuna zomo na bongo Auréole Vambi ma copine na peso mbote la blanche pardon so na boki na pesi Diezola mbote te merci na acte Diezola merci na acte PDG Alima service Alima Imona benga peut être développé en tout cas Diezola merci na acte bino quand ça na sambela raté na bino église mso na kimvula a mec pas pasteur Eric na zawana na to sara pina manza menenge zalaka ngona na avantage na zo ba cours supplémentaire donc bref PDG Alima Imona Diezola merci Lissousuna oh sala kingai moi ça peut mettre sur le micro. Voilà, merci à pasteur Eric donc église Amek Nakitambo Emak église Emak église monokozanga lokolo beta rappel libaku église Emak ya pasteur Eric Nakitambo donc pasteur Eric Biskaza la PCP Mbote un grand merci à Djibol Mbala le King tout ça nous tanga zokuna na ba Canada vraiment to komi na suka ya émission na biso vraiment na invité bino toujours bo s'abonner na CL nous suivi ba bio pepe asika et tout ça bino musala vraiment papa chéri lobi kuni na et ça appelle côté ta ba fingi ata bo fingi ngata ba critiquer